l'assemblée aux alliés protecteurs. Kokamata basi bazali na mabumu ubwaka bango na bloc bakomi bout. Bana mike moyen ya kopema ezali te. Yaka na fungula ezali te. Nalataki elamba ya soda botine na makolo botine na ngai nde ntango na bandi kobuka basoda banso bazalaki babuki mpo ntango bato oyo babimi. Mwasi na libumu oke kobwaka ye na boloko asali yoni bano ya mike na bamama na kati ya boloko ngai nde nabimisi bango. Histoire ya Zaire yango wana moto oyo atiaki bato wana nyonso na boloko oyo bato oyo ya alobi azali protecteur na bango bayebisi su na basuda na mayele babita na nzela ya kuna ya Chilenge toti bulldozer wana ezali kosala kolokola kobongisa nzela ezali kobongisa nzela te ebe bakundi bato ebele wana lokola baka na lopoto charnier akenda na kotala nakati ope na kati na jipe nakome ba esika oyo ngunduka wana eyali tala mikwana bato mikwana mitu mipanze banene tusala nani asali makambo oyo pakala songolo yango nani oyo afingi ngai alobi te allez j'ordonne son arrestation immédiate baya kokanga ngai moto alobi boye nani moto oyo atiaki abomisi bato na charnier kuna na pakwanga asali sécession asali armée tribale ye azali na liberté grâce à moi alobi kuna na nini allez j'ordonne son babeteli ye maboko eloko ezali somo na makambo azali kosala somo mpe soni citoyen journaliste na makambo mazali koleka ngai oyo basoda nsima na ngai ezala Shaba ezala Kivu ezala Ozaïre ezala eteni mobimba ya sud équateur nord équateur bandundu esika nini natiki kobunda ngai na basoda mpo tozonga na unité lingomba lioko bato banso oyo basala basécession barébellion batondi wana na kati na ndako na conférence e bato wana bazali nde kofinga ngai soki ofingi ngai moto moko mpe atuna bango osilisaki bato na Kisangani expliquez-vous obomisaki bato na Bakwanga colonel Mobutu à l'époque ake kokuta bibembe akuti makambo abimisi bato na bolo basalaki yo nini expliquez-vous te bango nde bakomi lokola balobaka na poto baaccusateur ngai nakomi accusé. Est-ce que logique oyo ezali zairoise logique oyo ezali logique oyo ya normal te ke moto oyo abikisi Zaire bazali kofinga ye bato babomi bato bakomi accusateur yo omona yango epai wapi ezali kopesa somo mpona avenir ya mboka oyo Zaire. Conférence nationale président nango oyo baponi ye par acclamation bato banso baokani bati ye wana mpona bureau définitif Monseigneur Mosengo archevêque de Kisangani. Mais liboso Monseigneur Mosengo akoma président ya conférence nationale liboso Monseigneur Mosengo akoma archevêque ya Kisangani. Yo ibi histoire ya Zaire citoyen journaliste baye babomaki Monseigneur na Isangi ezali na kati ya archidiocèse ya Kisangani bazali na kati ya sa oyo babomaki moninga na ye évêque ya Isangi oyo babomaki moninga na ye évêque Monseigneur ya Wamba oyo basangisaki bamissionnaire soko tuku ine na ndako nzambe ya Buta babomi bango bazali wana pape ayaki na Zaire mpona béatification ya Anuarite akomi bien heureuse na likolo basakoli yango na Zaire na liboso ya palais du peuple moto abomaki ya Anuarite azali wana na kati ya sala. Est-ce que yokoki kondima te balokota baassassin basécessionniste bayaka kofinga bato moto oyo apesi bango échec ezala na Bandundu ezala na Shaba bipai nyonso natangaki awa bayaka kofinga ye yo omoni yango epai wapi
un accusé, le Kabalobi Napoto, qui devient accusateur. Au Salaka sécession, au lobby, pas bêter au Maboko. Au côté ici, mercenaires, nini, au lobby, au Kendaka na Portugal, au Sala école de guerre, au Lingai Kolonga, Bana Azaïr, Puna na nini, au Ezali nini, Pona Ngai, au Finga mémoire ya basoda, Banso ya Zaïr, au Babunaki na Ngai, tozongisa Zaïr na Lingomba, tozongisa Kimia, na kati ya Zaïr. Ezali kofinga bango. Ezali ni loka balobi na lopoto une insulte à leur mémoire. Bakufi na maboko na ngai. Nakenda kondima te bafinga mémoire ndenge ezali kosalema na politique. ndeko babolingo toye lisusu na ntongo ya lelo mpona kopesa bino toujours basango ya mboka makambo manso oyo ezali koleka, c'est-à-dire que bon naza un peu na mwa grippe moke ezali corona te bino banso boyebi ke toa na periode ya hiver bagrippe mpe ezalaka na yango ezali kaka te soko ozali na grippe balobi osi obeli corona non. Bon kaka ndenge ya momesano ndenge toyaka topesi bino baso mbote surtout mama bitarandu oyo topesaka ye mbote mikolo miso ava tobanda émission na biso kimia eza na libota na ye apesi mpe ndeko kama nkamba oyo azali na bene kuna mbote mpe ezala epa na ye bandeko na kozala molai mingi te nakanisi evenema tozali nango bino banso boyoki ezali liwa ya général de Fao oyo akufaki na Douala kuna na Cameroun. Bon mami kaka tone kotaki ba confusion akufi na notaire akufi tout ça, bon confirmation ekozwama nde yango wana toyebi ke wi azongisi molimo epa nkolo nzoto na ye pema na kimia nkolo ayamba ye ezali nzela ya biso banso. Bon bandeko nalingi na loba mwa eloko moko boye soki boyoki na tieli bino mwa baaudio wana, c'est-à-dire que Congolais il faut tozala trop prudent parce que nakopesa d'abord exemple ya Apareko azalaki na discours na ye ya makasi oyo azwaki yango ke mboka na biso ezali occupé atikalaki wana na discours wana et puis tango kondo honorengo na nzambo kwa tumba atikaki biso atikaki prophétie pe oyo alobaki ke Congolais bolinga te bokotelema ezali prophétie na toyebi ke bakongolais bakotelema yango bomoni pe na tieli bino audio voice ya Maréchal na makambo maso elekaki ebandaki kote wana makambo oyo koti na mboka na biso ebandaki na conférence nationale souveraine. Maréchal Mobutu avakenda yebisaki bana mboka ete après ngai kozala délige yango ezali te ke oyo biso banso toyebi oyo esalemaka na Noé, non ezali délige wana te. Délige wana ezali étape par étape eza kozwa toutes les couches ya population congolaise ou zaïroise. Na tango akala tomonaki te ke bazopasola mwasi libumu, na tango akala tomonaki te ke bazotia banzete na nzoto ya mwasi, na tango akala tomonaki te ke mwana ya moke ange ayebi na eloko moko te baza kopasola ye motu mpe bazokata ye motu. Yango tozali kosenga na bino banso tozala prudent. Tomoni siko makambo ekomi remplacer occupation ekomi ki tribalisme. Donc ezali mission ya ba Rwandais oyo bapesi yango na ba politiciens po ete bakoka kolobela nde makambo ya ki tribalisme olie balobela makambo ya mboka ndenge ezali occupé. Mais soko tokotikalaka kaka na makambo ya ki tribalisme tobosani ke mboka na biso ezali occupé bino banso bozali komona basoda Rwandais, Ougandais, Burundais ndenge bazali kokota parce que totiki kolobela makambo ya occupation tokoti na distraction ya ba politiciens pour na kolobela ka ba tribalisme. Bon yango na tieli bino voice ya Maréchal Mobutu kwa ya Zaïre oyo tango azalaki moto moko akoki ko bouger te. Donc nakokenda mosika mingi te kaka ndenge na lobi
molimo pe ya maréchal pe matozo na kimia ndenge pe makana Maroc mokolo ya suka toyebi ke tokozongisa nzoto wana na mboka po etakoka kozwa bonheur oyo ezali mérité to pesi pe mbote mingi na famille ya Defao donc mes condoléances mingi na famille na ye kaka ndenge tolobi nzoto na pe na kimia ezali nzela ya biso banso donc bana mboka tosangana tobunda tolandaka nde baprophétie oyo ya bato oyo bakambaki ekolo ndenge bazali kotikela biso donc bosabone bolike bopartage ezalaki toujours molobeli ya bino ya Bumba Lokole na Voix de Mapinga na bataillon Buza Mabe na Fro Bantu ozali kobunda nango mikolo oyo matondo na bino banso merci.